bonjour atous embote na bino nyonso ngai ya bino matipoutir tv naye lisusu na modele oyo bozomona yango ezaki tokwe don futir sample na biso totie na biso kingo v v na biso tokalikilaki yango bokomona toude suitela nazolakisa ndenge okoki kokatela yango maboko na biso bomoni yango eza mpe sousforme ya selestone evalavalavala voilà, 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 ayo tobandi kokata modele na biso natandi yango na, na forme ya flard plasi bomoni na tie nazotia cré wana eza po epermetre ya biso tozwa longere na biso ya modele tozosala eza na 60 una na se na trace na suka place molongere na biso esuki li na likolo nazozwa épole epole na biso eza na 42 17 a 2 epesi biso 21 place na trace kuna nakiti na 24 nabaloli metre ariba e na nga mpo epermetre nnga nazwa mesire na nga ya poitrine poitrine eza na 32 kozangisa valer ya coutire te parceke okozala nango bezoin dezole wana nazomona na te vraima nazwaki eba esika ebandi elamba nazwaki yango na w so wana place ya epole nakiti na d ctmtr po epole jamais kokazala todrt po ezala d cnmtre efanda be na e, e lipeka ee na trace wana pese nakitaki na 24 ctmtre eh, mpo epermetre nga kozwa poitrine epermetre nga sosu kokita na loboko nalongoli 2 cm omoni na bimi na d cmtr na libanda mpo epermetre nga kosala rendre na nga wana bien wana te nakokatela ngo na rendre wana nakiti na 2 cmtr lisusu evala voilà kosilisa kokata yango na kati yango na de parti aft ilfo longola parti moko po de oyo na devan eza liboso na ngo eza ndenge moko te na nsima donc ana azokita na v na kobandela wana pese na sukela na 8 ctmtre v na ngai naziango na 21 cm nakiti lisusu na d cmte mpo ve ekita mokie normalema v mpenza original v okozwa yango na 21 cm soki aza monene obakisi 2 cm ou 3 cm apres olie lisusu ndambo na kati po ve na yo efungwama soki olingi yango bomoni nga nazwi susu na, na kati mpo ve na nga efungwama ekofongwama mpenza makasi te parske nazwi yango vreima bien na bamezire normal pokata loboko ifo omesire rendre wana sikoy tozokata maboko na babaki kozala sousforme ya selestone ozwi basntimetre oyo eza na rondre wana yango okotia yango na selestone oyo apres okozwa longere na kozwa longere na nga na tr-a ya c place na ti tré ya c na likolo te apres na kati longere na nga ya manche eza na 30cm vwala voilà anakataki badoublire nyonso to na kingo na skatiforme me na maboko nakotiango doublire nyonso nakoballa kingo na nga v epui na nsima na kobala lisusu na rendre na ngo nazoki na 8 cm soki osilisi kobalola nyo si ngo nyonso ilfat osupreqe yango do suplikasi eza kobeta susu koutir a na, na ngambu ya doublire obaloli yango na nsima ya mahalamu opandi yango obeti koutire na ngambu ya doublire et apres okorepasse na yo nyonso nyonso orepasse tres bien vwila so osisi korepasse yango ozwi do na yo na devan osangisi yango po osala point cache euh, ya mapeka donk ya epole na yo bomoni ndenge nazotia napandi yango doublire kote nango elamba lisu kote nango don tisi ya liputande ozomona apres obeti koutire na yo na 1 cmr po esala na yo poin cache obeti yango told mapeka tld épole obeti yango mpo koutiri na yo efanda bien ebomba sali te yango ebomoni natongi yango na point cachet mpo ebomba salite wa salite ezomonana te nadoublir lisusu salite ezomonana te apres avoir kotonga tous lesde mapeka na yo bepole ilfaut obeta yango koutir lisusu likolo wana po efandisa doublire na yo na se na elamba sadepa ya cm oyo o kozwa oyo olingi obeta koutire likolo ngai wana nazozwa yango kaka na 3m soki okomi na placi wana katikati otelemisi tonga na yo obalusi mpona nini ozwa ve wana kitoko evala voilà, awa nazokangana nga mipandi o2 koté nazozwa yango na 2 cmt malgre tou na soki vale akuti na 4 cm mei nakangi yango na 2 cm mpona nini celestone est na biso ezala esere te na poitrine yango e bomoni na zu yango na d cetmele awanazo meziri ndeinaokoki kokotamagboko okomandanwune pol tinasielipeka omeziri combie oyiko pisa oynwoo kanha na ya mipadiyamagboko avakotia maboko na yo il fot ozwa apple ozwi tre ya loboko okangisi yango donk otutanisi yango eplace moko epengle na yo yango ape okozwa susu na se ya lipeka otutaniso mosusu na place oyo okangaki na loboko wana yango wana nazofungola apres otongi yango tout en tour soki osilisi kokota maboko na yo kobosana kotia urle na sete vwila modeli na biso ezosila yango y esili ve na biso tokitaki mingi te maboko na biso mpe ya selestone eza comesi mash papillo me yango te merci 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 bokonsome yango botala bopartage boeme totia mayele na kati ya kutir yango oyo nde bomoni tokataki na ebandeti na suka mpe totongi yango